Yo, mama ba Mongol. Na abi sasa ba voti no mususu. Yo na chokanga na ngatinga me, ngana asonzo. Oluki rando tika ba lukate. Bato ba tinda kiyo. Oyo osala rando pa inanga ba kosta kiyo. Na yena ba voti ndenge mama na Mongol Raisa Pindi atonga ka ani. Atonga ka ani. Natana ba voice musu na lobi mshaka maka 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 ndenga tonga ka ani na ochano ba voice ndenge mama la ba mongol Raisa Pindi ndenge atonga ka ani to bandanga na première voice apo to zonga su na deuxième voice na ochasko voice oyo ndenge awanga na ki ani alobi ani koza la inde konete aza rasi moko na yete oui boza rasi moko te po yoza abinos yoza yoza nini boyo ndundu boza abinos o mongol oh yoza mongol boko za rasi moko te yekuto mwe ana emutu mwindu yo yemi na bisata mutu mwindu apa bela makiaja chaka na njoto nae apa bela ba poudre chaka na yeto yemi na soki oyo azali mutu mwindu tobi rasi na soko yosko rasi na yo to yebite oza mongol apa kota la mongol ozali ndundu apa kota la ndundu rasi na yo eyebanite c'est tout fait normal to yo ka ba voix nenga kotina kotonga ngana za ngoma gozo no bake yo na solola na ojo nini yo na solola na ojo nini yo so na ngajo nini na li boma mtu na ngai sa biete pona lo banobo yo yo so na ngajo nini na ba voix no akasi atolo biki ba voix wane uta ki pa mulopo wi e uta pa mulopo pa otonga ki bi otonga ki te yo otonga ki bien otonga kite otonga ki toka na ba voice ndenga zo wangana toyoka bolanda mama koko ana na mona zo finga fingo kuna china photo na likambu nini ye musani ka ya ngwana mama kolanda ete ko rapondo ete tani nga ngo asimbi sisi ngai a fingi sisi singai ya on internet ya kolanda ete ko rapondo ete tale bisa rapondo mbesi parle sila ko kipete mapele namuni watu wati ndila hawa message otala yaena yue azala ni yaena ngati mama ya zato yue kolo ni ngana zana ngamia siko ngana yue kito yeba neli wa ok zaka apasi mapele kola nda yetu korepondo pete merci ya bisu laba alobi nini tala mama koko oyo afingi saye azo fingi seka na internet oba vwa sasika eh? Oba vwa sasika azo fingi saye kaka na internet azo kontine kako tonga yo ani bazo continue ka kotonga yo pa Raisa Pindi afingi mama koko akoza la ndeko noto yo nebo aga sima kote azo continue ka kotonga yo azo continue mama songi songi yo la pa kotonga batute yo Raisa yo ola pate ola mba kotonga te na Londres na nyonso ba yebi yo ba yebo za songi songi za panja makito za lana batu na Londres yo yo na Londres za lana batu yo yo ki zengyo yo tufio yo nye oyo ana batu na Londres yo yo na Londres za lana batu wana batu teo zei panja makita yo musano wana kutonga katonga kabatu yo musano kwa kutonga batu soko simbi telefon na yo apa kutonga anelo kwa malongo yo lobakate yo muni nchamba zo pinu yo zo boti sako kaba mongol apa kubota mongol apa kubota mongol basi mabota wano bakangi bakangwa mabota po obimisa kabele mamo kwa mabe mama abino pe la même chose akosi zeme batu a yesusu abimisi su mongol mais bon, le nzambe ko le nzambe non mais toi non si qu'on a comprendre profil on a choyo ce qui va bien en miniature on a choyo on a comprendre position na hôte au lobby on a taille non mon ali boum on a zemi bita ika normal tokei et longi pembe ndundu makolo mwindu on a deux couleurs finalement on a comprendre te po en plus on a ti mouskapé tala dege po ngane na bo ngai na kolata muskapete mozo bibengo za mwana muke me mwana muke na muskape na makolo po ngala kolata langa muskapete na aji nanga na kolata muskapete me yusko za mwana muke ozolata muskape ozala na aji nini yo mama muskape ozala na aji nini yo Raisa yo Raisa ngana ko tinga mela yo lokola zo ki courage ya ko lekolo bana polo bana porte ko na kombo na nga na ba preuve nga na bimisa ke za vérité na ko tinga mela lokola sonjo yo yebi muto luki a faire na ete otuna kite tamo na makango nyama baboko na mbonga bokoni ba sundo la bomba tata bon tibo yo bomba pa yo poto bomba pa abino bo yem se yisa fama mama abi yisa fama papa abino vérité mwana wana mongola zala ya papa e fama papa abino te mwana wana mongola mama abino boto zala fama papa abino te papa na zala na kishasa na kosi
Mwana mongol wana leki no mongol papa natala na Kishasa. Wala ba vérité. Identité na bino za la wapi? Yo, Kaisa, identité na bino za wapi? Toso sa su audio ndenga to tonga lisusu ma kwakala. Oza ba voix sa sika. Ba voix sa sika. Problème nini yona mama koko ana na mona zo finger fingo kuna china photo na likambu nini ye musani kaya ngwana mama ko landa ete ko reporta ete tani nga ngo asimbisi singai a fingisi singai ya wale internet ya kambo landa ete ko reporta ete tale bende reporta besi pa besi la ko kipete matela na mona watu wati ndila wa message wata la yena yue azala ni yana ngati mama ya zo suliwe kolo ni ngana zana ngamia siko ngana yitu yeba neliwa. Ok, ça va passer ma belle. Colanda, tu peux répondre à PT. Merci, bisous là-bas. Ah, on a compris l'identité. Nous avons des mouyaka. Y'a un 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 mouyaka. Oza penza mouyaka. Quand on le voit la mouyaka, oza penza mouyaka. Ne pas le voir penza mouyaka, msuba yaka ba fingi sabatu. Yo, pidoa pani ba yako ba fingi sabatu. Oza penza mouyaka. Vrai mouyaka. Vrai villageoise. So na kimuyaka nono uta. Na ndenga baba yaka. Yo uta mboka niba. Uta mboka nina loba village nini. Oza penza mouyaka. Wamu senzi. Yo Raisa, wamu senzi. On l'équipe, même, apro lobi, kia sensible a mukolo, mama mukolo. Agobota mwana lokwa yo. Talaka yo sikoza mouyaka. Batumi, excusez, tolo ba logi. Batumi ba uta mboka ba yiba ba aji na mangote. Est-ce que toi bien? Bato ba uta mboka ba yiba ba aji na bangote. Bala loka bato ba boka angunda na poto ba kita ba aji. Yaka ndenge mwona yo. Bato mingi ba uta ba mboka ba yiba ba aji na bangote. Yo Raisa, aji nuza la kompni. Yemi sanga aneni yo botama. Po ofinga ka bato ba mikolo. Po tonga ka bato. Olo bia opeye mwona mwono kono. Ako ki koza la yaana nga ite nga ta nga mwona. Ako ki koza la yaana nga ite nga ta nga mwona yaka. Afingi sanga ipu kakaboye. Ako ki koza yaana nga ite nga ta nga mwona yaka. Mama koko. Oh. Muto sa yaya na ote mozo benga ye yaani. Ata yaya na ote mozo benga ye yaani. Eh? Tale loko yo, tale loko, tale loko asete. Alifuni rouge loko, alifuni ya manka songo. Tale loko yo. Tale loko yo, Raisa, tale loko yo. Banano ko sambe la. Senga no nzambe. Senga no nzambe luku, chika no misala mabe, chika no koza nando kiko pumwa na butu. Poto mi misa biloko moya biente na mukili. Obi misa biloko a biente na mukili. Sambe la nanu nzambe aluka. Ayo kilota mawa nzambe za likona yo. Na likona fami na biloko. Puka bozo misa biloko a bongo. Balo ba biloko a bongo bo kobo tongomba la mongo eko eyaka. Masobo komi nango 3-4. Bo luke longa nzambe. Ya kesho ki nu va pa da votre fami. Sobo komi nango 3-4. Ya kesho ki nu va pa. Mama Nicole Loboko. Awa yo ye. Oyo ko soki mama Nicole sopo nabengo Nicole. Na te talinga te. Awa yo ye. Ozi liena yo. O finga ki ani, oyoko tiango na nani na ngai. Na mafinga, oko na fingi suwa dizale kino Raisa. Seko sepe na mafinga ngo. Omwende bo lingani te. Awa yo zui liena yo. Oyoko tiango na mafinga, oko na fingi kini suwa dizale kino Raisa. Oche lien. O tiango seko sepe ni na fingi neki na yo. Omwende bo lingani te batasokuse. Omwende bo to pardala pandala. Bo lingani te. Ozui liena yo. Nicole Loboko, ah oyo Juliana oyo na che ala laxi batu. Oyo chongo na pana ngai, oyo chongo na ideni. Oyo chongo na idesa ko sepe na mafinga, oyo na fingi swa dizale kina yo. Bozaba mabomi, to continue susu na ko yoka voice. Franchement là. Problème nini? Tolanda. Yona mama koko na mona zo finga singo kuna china photo na likambu nini? Ye musani kaya ngwana mama kolanda ete ko reporta ete tani nga ngo asimbisi singai a fingisi singai ya wa internet ya kolanda ete ko reporta ete sala bende reporta mbesi par le silence ko kipete ma belle na mundu watu wati ndila ba message otala yena yue azala ni yana ngati mama ya zo suliwe kolo ni ngana zana ngamia siko ngana yitu yeba neliwa ok za ka pasi ma belle kolanda ete ko reporta pete merci et bisous là bas. Quand on a son qui sont mis à passer, hein?
Ma koko a fingisi fingisi nga na internet azalaka ne ya na ngai te.